Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Ezwi bokotakota, bomi abonner na chaîne Henriette Kilumbu Shembo, bokuta mwa mpe eloko ya malonga ezali na kati. Napesi bino bamerci mingi, oyo batalaka biso, oyo batiaka bacommentaire, oyo baencourageaka biso, na bo bafingaka biso. Eza misusu mpo kokota kaka boye ote na commentaire afingi yo, Nzambe alimbisa bango. Mais biso tozokoba kaka na mosala na biso oyo. Awa sikoyo toye na volume 2 ya liboke na biso ya ngolo. Na volume 1 bomonaki ndenge tosalaki, ndenge totiaki biloko, ndenge tosangisaki, ndenge tokangaki, totie liboko na biso na moto. Tolobi après une heure du temps tokozonga. Après une heure du temps mpe ekoki, yango oyo sikoyo tozongi. Liboke na biso yango oyo, liboke na biso ya ngolo yango wana ebeli. Makasa na biso nabaki biso awa, bokamwa te, papier ya pembe oyo tozotia. Biso toza na makasa ya bitabe te, toza na bafeuille ya banana te, yango oyo totiaka. Oyo nde biso pembe, oyo nde ezoreprésenter likasa na biso ya banana, mpo tokoki kolamba kaka aluminium, aluminium te. Kaka aluminium ekoprovoquer biso bamaladi. Yango nde tozoprotéger yango, tozoprotéger yango na bapapier oyo. Liboke na biso ebeli, sikoyo tokoprésenter yango. Bamama, bomoni liboke na biso yango wana ebeli kitoko. L'huile d'olive totiaki nini, tomato bien. Tozoprésenter sikoyo liboke na biso, totoka yango, toprésenter liboke na biso. Liboke na biso mbapa okolia yango ata na kwanga, okoki kolia yango ata na kwanga. Botala kitoko, eh? Epesi nga posa. Bokokolia yango ata na fufu. Soki olingi, yo olingaka kolia fufu ya semoule, okoki kolia nango ata na lituma. Liboke na biso kitoko makasi. Omoni tomate ndenge esala esthétique. Toboyaki lelo tomate akotuta, totiaki tomate. Tolobi liboke nde supu. Pilipili na biso yango wana likolo. Liboke nde supu. Mama, soki liboke eza na supu te, eza liboke te. Biso na yango totiango na kati ya sani mpo eza ya makasa ya bitabe te. Mais normalement liboke ya solosolo, soki osali yango na makasa ya bitabe, okoki kobimisa yango na kati kuna te. Donc soki olingi oprésenter yango, olingi opesa bapaya na yo liboke wana, okotika yango kaka na makasa, okoprésenter bango kaka na makasa wana ya bitabe, bakolia nango ndenge wana. Soki basisi kolia kaka makasa wana ya bitabe wana, okoki kozwa, ntango bapaya basisi kolia, ozwi sikoyo, osokoli yango, ozongisi yango su na congélateur, esala bien. Bamama, liboke na biso yango wana. Toprésenter liboke na biso yango oyo, supu yango oyo. Bomoni supu ndenge ezali pepele. Liboke na biso ya ngolo, soki supu eza na liboke te, liboke eza liboke te. Bana Matonge oyo shwe, boya kotala ata na fête, okosalela bato boye, azwi mwa liboke nde mwa lituma kitoko. So bomoni supu yango wana. Liboke sa supu eza liboke te. Napesi bino mbote na bandeko na nga nyonso, na Dine Bola, Papi Bola, nabosanaka bino te. Oyo nyonso akoluka émission ya kosala, oyo nyonso aza na eloko ya kolamba, akoki kotindela biso na bafacebook, tokolamba, tokomeka. Nazalaki na mwasi moko boye, napesi yo mbote, nabosani nkombo na ye, epesi nga commentaire. Nasalaki pondo ya mosaka, alobi ye aza mongo, basalaka ndenge wana te. Mais mama, nakosenga note, ekolo na ekolo bazalaka na ndenge na bango ya kolamba, surtout pondu na madesu. Ekolo na ekolo elambaka ndenge nango. Nasengi na ye, soki alandaka émission na ngai, soki akoti, akota na Facebook na nga a Eva Kilumbu Shembo, akomona nga, atindela nga please nde bamongo balambaka pondo ya mosaka. Tolakisa mpe baninga, bandeko bamona mpe modèle ya coutume ya bandeko na biso ya bamongo, ndenge balambaka pondu ya mosaka. Pondu ezalaka ekolo na ekolo. Kokondane moninga te, eyebi kolamba te, alambaka biloko ya bololo. Ekolo na ekolo eza na ndenge na yango elambelaka. Bandeko, nde yango wana ntango tokoti na masolo oyo, tokolamba bilei ya ekolo na ekolo. Na ekolo na ngai, neti naza motetela, na kolamba ya Bakongo, na kolamba Baluba. Oyo nyonso aza na eloko, recette ya kolamba, nakopesa, apesa biso. Napesi mpe merci na bandeko na ngai mosusu alingaki mpe recette ya loso oyo ya kokalinga, napesi ye merci, bambote mingi na ye. Bokotakota na chaîne na ngai Henriette Kilumbu Shembo, bomi abonner. Oyo recette na biso ya. Ngolo, botala, ata moto ya régime akokolia mafuta wana. Eza mafuta moko ya l'huile d'olive, kokipe te, ata yo moto ya régime okoki kolia. Ok, bye, napesi bino mbote, bokotakota. Eza wa bino Mama Henriette. Bye, bokotakota.